ba mama to fanda te bébé quoi Chaba Kasongo Shakira Beton Irène Masiandoki mon perso Osatiro ilatakalia siange katana Nabituma basua yo bundisanga iya 5 ans Jamna bamana modele tina famia ibe Masiandoki ena koma kubanga o Amange wa mokosa Kelima boma Giselle Irene Masiandoki wa mokosa Abisana kwanza muna wa mamange wa Kinel. Oh. C'est biloko nanga depuis na tinda. Bande ko nanga ngolo ba bazika biloko nanga te 6 mois yango papa. Biloni. Bilo ba kolu na tinda kiko. Ah. Mon atteint biloko ça fait 6 mois. Non, agence nango. Mais iko koma te ve. Non. Rita na biloko leki nanga. Bota pe bato tinda biloko. Muto zo ba forme musicien, ala forme ndeza ba moko na studio, aboka ta mutu modi bangate. Mon frère. Rita. Leki nanga. Biso dans la côté des autres qui là ils ont chargé les lots tout ça le bureau que nous choisir quand on y a ça quand tu côté de la salle ils ont chargé le bureau de Angola fait 45 jours de 45 jours de commis il a fait combien d'années Angola Express Business International ah bon pour les aller au Tchèque en France et qui m'a mon Angola la conteneur peut direct 45 jours sur le bureau là on a ça sur le bureau sur en voiture vraiment mais quel est le jour il y en a Angola maman Antonio Miala mwana mobali ye wana na biso ko pe yaka rita yaka nangola za wana Angola normalement eza na palanka na palanka bana tu Angola ba yebiso komi kana palanka wana so komi na Mathieu komi normalement na hôpital na biso sanator kalaka oui ça bande komi na hôpital sanator okomi wana pembeni wana tona bara na biso Mathieu zaka wana bara Mathieu so komi na bara Mathieu tuna luka Rua Jota donc Jota ko bazo Jota donc so tuni kana Rua G batutu bayebi déjà agence ezaka moko koto na palanka modumba tutu bayebi agence ezaka moko Angola Express International Business bana Suisse bana Belgique bana Italie bana Angleterre limero wana eza wana Londres oh no sabi kaza mwana Angola benga biso tokoya tokotinda biloko tozwa biloko to charger et que na ba vacances a ozala très à l'aise na Luanda. Bonjour, bonsoir, Nabamouré, Zignor, Sobamisana Kolanda, Iran, Masiandoki TV, identité à Bundesco, maman Abino, la cabine, Kakaba, histoire vraie pour Esta Labino, Bavrema Kassi, Nabanda Kunabino, partout aux alignes dans le Bakanza, Balola, Apambo, Labino, pour la patience, la fidélité, la confiance. Ndenge Bozelaka, Masolo, Iran, Masiandoki, Esta, la vraiment bien Makassi, Yango Toebi, Sakabandeko, Mingi, Bozolanda Biso partout, Botala Kamama, Iran, Mélan, Bosabonate, Iran, Masiandoki TV, Bosabonné, aussi tia maman Abino. Bande kono nous bosabonate bo partage parce que biso tobetaka masolo ya solo tobetaka aubergine te topesaka merci na bande ko baso soutenir biso ndenge to bandaka na sponsor officiel Betty la patronne moi ça leki ni bani na mbongo ya docteur Achille kapesa ndenge na lobaka respect na maman 22 mois sur 22 ndako na verchache tokendaka bongo na maman bibi chez Mwanzambi et oui non en direct de 001 BBC de moi-même pourquoi pas Anastasie vite apporter parole na biso ya Maëlle ya papa trésor chou na kati ya Bundesia wana na moni na kati ya Bundesia vie nanga Blaise Nteka balobi umela boni basanga papi chama bana Bundesia bo umela ba murezi Iran Masiandoki ayaka bweto bo sente ko pesa merci na code mboka ya Willy Musheni moto moko bien makasi na moni mbala moko fondation Musheni vie nanga Serge Tata ki bokolo seke bien makasi balobi mutambongo Simon Kibukidi na kati ya Luanda merci na dona moni kandenge to bakanganda mama Monique na kati ya Luanda ponga pena ba kote kuna bongo te soki na kimi kuna na kindaka Londres na mboka ya Beatrice Lokilo ya Messi fils Lokilo ba murezi mama Iran Masiandoki ayaka bweto sela ka proverbe 19:20 pona esunga biso na suite ya 8 ans na betaka masolo nazalaka fier nanga moko pona za na basero basutena kanga lokola ba ya Zakari Tulomba mwasi kitoko petai mami la plus belle na kati ya France ya Zakari Tulomba umela
na mama Lili Mwimba ya Papa Star bosala kanga bien bosala vraiment bien makasi babinga na kati ya Kinshasa boulot vient nanga prêtre Zakari c'est que bien makasi ya Zakari Tulomba tokendaka bongo bamure na bamure Irène Masonde kayo masola sola betaka aubergine te toza na kati ya Kinshasa bamure na bamure ba mama ya poto Mama Irène abetaka masolo ya solo abetaka aubergine to le na eko sola lisolo moko ba pesinga ndeko apesinga lisolo na zana e awa boyebi ke mama Irène mo ba logique azalaka nango lokola azali mwasi na respect ya kibo mwasi na préféré na bomba eboye alingaka beta lisolo na ye moko boyebi beteli Pro Max Mama Irène bolingaka boyoka voix na pour attendre expliquera mama batu na zalamo baki songi na façon mo na betela kango mais kolo lisolo azali ce qu'il kaba retourne ezali to retourne bokoyoka mais problème to vandeli awa ndeko mwasi azali na problème pe nazo pesa conseil na lisolo oyo avant na banda lisolo nazo pesa conseil na basi ya poto nyonso bolanda lisolo oyo na bokebi conseil na bino bokozwango avant na banda lisolo to pe na suka lisolo mais na kopesa bino kaka conseil lisolo tozo beta eza lisolo nini la patron na bêtise soit kiti banda makambo eza ya koloba penza ezali bozo kiti bovanda mama Corneille na litali la mwana télé si moi tata zwa kiti vanda Olga Mokonzi ya Kabelo na sara publicité ya bakabelo ona tina mutu eza Olga Mokonzi ya Kabelo ya Kabelo merci beaucoup bakabelo na ngana sur la Kinshasa vraiment ekomi na kimia zambalo apambola Olga Mokonzi ya Kabelo voilà bamurena bamwe solo to beteza ndeko na biso ya mwasi ndeko na biso ya mwasi azali cher na biso congolaise avant na Congo Kinshasa problème ni ekomela ki ndeko na biso ya mwasi azali elenge mwasi moins de 30 ans so na bi moins de 30 ans c'est comme 27 vous comprendre mais moins de 30 ans ndeko na biso mwasi asala ravine na Congo Kinshasa mama boti azalaka na ngola mais azalaka ye moko te na Congo Kinshasa azali mwana ya Congo mama na isoka kenda ngola koluka vie ndenge tolobaka mais azala ba mama leki azala ba famille na awa problème ni ekoma ki poto vandisa ndeko to ndeko pa luka mama Irène apesa lisolo tozo bela poko ya mibali ya poto basi na bio na poto bazo bakiti bavanda ba yoka parce que ba auto zo monisa passe na RDC baza ba nièce na biso baza ba sœur na biso to boti bana basi to zanité mamalamu pourquoi le bubwe ni bali bazo uta poto bazo ya Kinshasa bazo la mingi ko sala folie bazo la mingi ko linga basi le quoi to ebi ke Congo ezamboka moko ezali béni nzamba sala ba femme congolaise bazala ka jolie malgré tout pasi na bango ba fille akini ba se débrouillaka bien balata ka kitoko baza po baza ba taille na bango pia bien vu que biso ba kongai mibali bali me rappelle moi c'est pas la moi minene moi fesse moi misuni en tout cas awa penza nyoso wana ezali elekaka nango awa soko Kinshasa ko sala ba faire zala na vie de prière zala mobali malamu kanso tiki mwasi soki oko déconner ata to pekisa bino to ko sala ekobo ata na mwasi moko mais bozoya au monde Kinshasa ozo mana basi 5 6 8 ozo na nini malédiction maladie folie tout ça wana pourquoi poka ko yaki Kinshasa ezo pesa pasi ndeko na biso ya mwasi akutamaki na mobali moko aza mobali ya France nazana ba photo frère wana naza pe na kombo na ye mais ndenge nga na bete ya ramaso na préféré ko tia na miniature tenga linga rando te mais na ekopesa conseil poto lukaki na communauté surtout na bandeko na biso ya mibali na ju temps ebe na Europe ya ko beta masolo o mais le code balandanga na beta on asko na zo pe na maboko ya bio ba mourir ndeko moi ça kutaki na garçon moko azali mutu ya France alingaki na Kinshasa tango alingaki garçon na te ko sala 10 jours na Congo Kinshasa selon explication de pesa ki ser wana azwaki mwana batandoki na flat avandi na mwana bato asali nyonso ko sana mwana bato ko bima ko lenta baba kendakani azwaki lokola de base pour mwana moso na bombi aza mwasi mabete aza mwasi kitoko asape na taille kitoko asape lenge nanu pe abotite bolanda so na bokebi aza vraiment mwasi kitoko ndeko na mobali pare ndenge toki masolo aza na mwasi na ye na France baza na bana 5 aza na bana 5 na mwasi na mama bana na ye na ndako lokola bandeko bayaka toujours na lokuta moko ke mwasi na ngaze poli to divorce to kondana na basière na biso ya Kinshasa te eza na mobali moko ta kolinga mwasi banda ko griffeler mwasi na ke mwasi na ngaze ka poli alamba ka bien za propre azati ezaka toujours ka ke mwasi na ngaze mwasi mabe azem poli ba critique ke ezala ka to divorce ndenge baza ko sala ndeko na biso basi tozo boma bango pamba tozo nyokola bango pour rien baza basa et comme ko sala sko biso pasi police on obeta soki ekutami na yo mtozo la dans azanies non oza d'accord te tozo bota bana toza mité ya malamu na lobaka Jésus Christ revient bientôt moi na moto azozonga de commencer à obtenir mobile azali moto ya France nous a ba photo vie voilà même na numéro ya téléphone pour on solani pe na privé
basali love na bango ndenge kaka ezalaka mwana okela na baflati basali tout et tout vacances ici la kate ape Kinshasa soko obvi basi yango ata 5 6 ata 10 ndeko yango ofini par botika bango kuna bafarti ezozela yo mwasi azozela yo bana azozolikoyo nango mosala congé na biso ezalaka limité ndeko mbala azongaki France tant azongi France en tout cas azalaki na relation ya bien faut tokende bien na mwana mwasi oyo bazali kobengana kokoma boyebi kaka biso basi ya poto mobali awuti Afrique tozalaka mpe na tendance ya kokontrole bango mwa mingi vi ke mibala poto bazotambola mabe makasi na Kinshasa wana black apart mibala poto bazotambola mabe makasi okomona biso ya poto atiki mwasi ya kolingana kino ozomona ke azolinga ye mpo na nini kaka mpo mona nzota mwana bato ayebi ke nazokosa ye na osala ote lokola baninga bayaka basala ngo ngapi ka info nasala ekomi lokola mwa mode moko boye ezosala vraiment mawa bazalaki na relation ya bien azali kobenga ye bazosolola bazokomana en tout cas ezalaki bien mais biso basi ya poto mwa misu makasi amoni kaka mobali azalaka boye te mobali soki oti mosala azongaka mobali akomi bareseau ebele kobengabenga donc changement ekoti esika mabe ezalaka bandeko nanga bolamu ezalaka disons soki mwa bétise ekoti en tout cas mwa biloko ya mike mike emonanaka mobali akomaki trop telefone kobacode mambo ebele lamusaki mpe mwasi na ye mama bana na ye ameka kolandela vie ya mobali ntango alandi vie ya mobali ake komona bafoto ya ndeko na biso ya mwasi bafoto ya mabe te bafoto ya normal nde kanga lati bilamba boye babimaki ntango ti mwa kapela mwa kinkole mwa ntele mwa ambiance ya Kinshasa ngo kaka ndenge ezalaka yango oza na mwasi bozolia nazwa ye mwa foto ye sheri nanga sika mwa bizu eleka ekende bongo bolingo ekendaka kaka mobulu ndenge wana donc esali ke bafoto ebimi ya bongo ya mabe te eloko esali mpasi nazoyebisa bandeko na biso ya basi ya poto oyo nazolobela tozala mitema kibomama mibali mingi bazo se comporter mabe mibali mingi baza ba hypocrite bazo sala vie na bango vraiment kitoko te tozala vraiment clair logique eza bongo et ako sala ke mwasi tango moni ba photo nyonso wana azwi photo ya mwana mwasi oyo tovandi na ye azwi atiango plus na mutu atiango na TikTok atie nzembo moko boya ser enis likambo yango somo likambo yango choke bandeko boyebi nzembo wana epesaka mawa biso batama batolinga kotala TikTok to bandi kotia ba maya misu kuna to bandi kolela yango bibe même su kozo mwana TikTok bandeko nanga pona kolela yango faut ko vérifier atie pe na titre bo excusenga o eza Kinshasa no ba poussière atie pe na titre fille o baniataki na moto peut-être yo po moni pe vidéo oyo ke fille mo baniatie na moto kamia masange tutie akufi na Kinshasa mama mukili eningani bakomi kotia banzembo ya mawa likambango somo kuna nzembo nismanyanga ndeko nanga ake nzembo ane pesa kapasi ndembo ya shock biso batolinga kolela bibemba bato bandi kolela na TikTok mawa mona kitoko boye mona mukie boye vrai chéri to bandi kolela ya kolela azwi photo na ya mobibe ya bomoto atia ngokwa aluki photo mo so pe accident esama ki abambi mopandi soit disant que mutu ana tie kwa akufi bandeko nanga to ebite na mokili nzambe ndenge makambo elandaka bato selon lisolo ya certain baplibia ki eto bato bango mona oye pas aki na problème aute ko bungisa telefone ndenga bungisa ki telefone kaka ye mobali wana atindela ki mbongo na numéro ya petite sœur na donc camarade disons to ba coopéraka bien asomba telefone asika akende kosomba telefone amisola ki na telefone te saki moi 2 jours asaki na telefone te tango bato andi koluka babenga eloko bande kozwa ete ba confirmer ke akufi bato bayebi ndeko nanga so batiaka croix batiaka na TikTok bato bayebi ngaka mawe bato bayebi ngaka koluka même bato bayebi batuna ke irani batie be problème bandi ko benga ba camarade témoigner que ça fait 2 jours ngapé na soli na été o eza Kinshasa pesi ke vraiment occupé kozala e famille mbala moko e paniqué batante nye bazaka na njili ba paniqué bamoni 2 jours bazobenge baozwa ete pa vanda ke patante na ete aza fille déjà sa kolia depuis la vie na azaka na ba camarade na mingi bandi ko benga camarade bazozo su camarade ni moko te pendant 2 jours esala ki bango ma des autres o eza Kinshasa ba eko pesa maman aboti message na ngola batindele vidéo ki to moni photo na ye ba publier ka ko final na publier parce que mta publier azoye banati et pesi pasi et pesi mawa mama ya mwana mwasi na ngola tanga mona ki publication ya mwana na ye ya mwasi ba publier akufi maman asala ki crise na ngola baby traitement ngola ndenge ezalaka eloko eza choc na famille babe moyen to beta nazala ba photo ya ndeko wana nazala ba message komelaka mwana mwasi nazala message otindaki à travers ya camarade ne parce que mingi bosolaki belé na ba voice ebungaki nzambe soka sel makambo nazaka na ndenge ki bonzambe mais tant obande ko dikelo ko zana mobile bazali na contact na camarade neska tindaki ko da mbongo paso ba téléphone moi quelques messages ya kokoma paso ba téléphone wana tozana mo
bafoto mobali oyo toza nango me epesi mpasi mama ya mwana mwasi otangoki publication mwana na akufi aza na ngola asalaki crise bakei na hôpital mama oyo akufi ntango makambo ekomi ya kolandela mobali mpe kuna yebi ke mama akufi patati patata makambo ekomi ebele ebimi ke moto abimisi bafoto ezali mwasi ya garçon wana azalaka na France donc na zuwa na etanga moni bafoto ya mobali abimaki ka mosi na Kinshasa amoni bafoto ya bulumbu na kati batikaki kosala video ya bulumbu te selon histoire na bango mibale basali histoire moko te ya mabeki bulumbu te me babimaki bandeko na biso ya Kinshasa kobanda liso na solaki na ye aza vraiment na faute te pourquoi na oloba boye même na so naza na mobali te mobali mo ekolinga nga lobi ke aza na problème mo se ba divorce assurer nga la ebisaka bino mokili sama na liloba mobali tanga ngaka mwasi yaka toujours na maloba ebele ayaki na maloba akabona na mwasi alati bafuta bana na zoka bana mwasi kutu ya bali abandi kosala vie na ye akotisaki mwana biso mwasi ke azali ye moko aza na mwasi te ntango mpe azongi asalaka effort mibala poto baza mayele eza na mbe biso na pause babenga so basi na bango te babongisa pause na bango nyonso babenga bamakango na bango na bafamille na bango bazosala babusiness privé mibala poto bazala bongo mibala poto basola mingi na bavoiture mibala poto bana façon basalelaka vie basi ya poto mingi bazolelo eza mbali botala télévision omona kaka esika vana otina bamessage je t'aime baker kaka na whatsapp ezokende esika bovandi bino ezoya nango mpe kinshasa eke mpe dubai ekokende mpe lubumbashi ezokipete kere ezokende partout baza mibala lokuta mais ezosala pasi komona yo mama omoni mwana ya boye po kotala mwana mwasi ya mobali wana vi ndenge balakisi nga bafoto ya mama ya France aza mwasi ya mokolo aza moninga na nga tokoli deja koza moninga na nga te vecteur aza pe ya na nga tokoli kozwa mwana ya moninga ya age au côté plus po publier akufi batu mingi baluki mwana mwasi ya mama azalaki na telefone te mais tala eloko osali na kati ya famille ya bato mama na bango akufi eza vraiment passe eza mawa na bombi ye po na réputation aza mwana moke na bani te na boti te mais tozopesa conseil na bandeko bamama lokola nga te bake mibali na biso bazotambola malamu te fo tozala bongo so bayeki chete bamona chete oza salle de jeu mais bazosala baza bandeko na biso bacongolais yango nalobaka congolais tolinganaka te ozosala eloko epola pa ya aza sœur na yo soki oza na mwasi te na poto ozoluka mwasi na Congo pourquoi pas oye kozwa mwana mwasi moko bali oye na poto aluka mpe vi asunga mpe famille mokili ekoma asunga mpe no bosala foyer na bino bobota bana mais bino boza na basi na bino na ndako boza na baproblème te na basi na bino sentiment na bino ezaka boya kokushaka na basi Dieu merci nzambe aza malamu ntango asalaki bilenge yango elalaka te soki bosisi soki ezalaki elala kosala nango ta 2 jours elinga kozala grave epuis mibala poto baza mingi ya kosambwa awa na Kinshasa vi ke misala bosalaka boza na problème makasi mikongo mpasi botelemaka malamu te boza critiquer makasi ça fait mal nga soyeme na basi bala ou bala ba kufi pona bala poto ba jeune garçon ba dokima bebele bele awa naza na ba image bukomona yango ndenge mibala poto bozo se comporter to sili valeur na biso basi na mibali toza na valeur te na Congo ndeza ega mwana poto nazokosa yo te ato tiamo attitude ke obimaneti ke nga naza bango te mais ezosupa ekomika nde tosala na YouTube te ato binga na finga te bato ya YouTube donc ezosupa ato tiamo attitude obimaneti yo te mais eza pasi donc message na ekopesa na ba mama mingi soki tokangi mibali na biso na ba photo ya basi na Kinshasa tozaka na rapidité ya kopublier te tande seloko ebomi mutumba koti na sama bele mwana mwasi ayebaki te ke mobali wana za marié mobali atlakisa trace te kaza marié mais esali choc bandeko nanga epesi pasi yango na ekopesa conseil na ba mama ya poto bon moi maman irana zaka na façon betene au pro mars au maman abina betaka masolo soki to betaka aubergine te wana vanti mama Sylvie Mwanzaka azolanda nga restaurant super urbain na bileki nanga zoloba bongo te ke sensible TV na zoloba kaka soki na tikaki abeta ngona ba choc pour comprendre ngo bien te fallait nga moko na expliquer bien pour comprendre mais na otika zalaka bongo te na ebité tant que appelle un message parce que aza mutu tant abeti cela beti on a passe à l'éli ko bungisa maman être eza cher pour la publication ya moi otie mutu kwa yango bandeko na bo keba na bibembe bozomo na Facebook bokebe mbomo na ba TikTok ba accident to tenir ba accident lo sama na Congo te lokuta makasi o kaminya masangenya ti fi mo fi anga ku faire avec na identité te bo luka bandeko na il faut bo vérifier kamalamu amako publier oko publier mutu mo ka ku fi bandeko na éviter donc ba kozwango vu que za Congo bazui mutam sa avec na identité te sur place bo éviter ndenge les autres semer ba désordre ba liwa tande tika o mutu mo bimba ku fi ko na sama bele mama ya mwana mwasu po mbanda moko zuwa na ye et sali que o publier mutu akufise que yo mama zolanda mosaki loko na kindumba mobali nyonso ba publier no bato bakufaka bato kozwa problème na nzambe eza kitoko te
basi mingi bazoza mibala poto eza te ke mibala zoya prisonge naza na mwasi na ngai tozalaka bien baprojet na biso eza boye te aka na bacritique aza mwasi mabe impoli navandaka ne katika navanda ne ekuta eza boye tosengaki divorce ndenge eza boye toza te biso ya bakosi biso makambo ndenge balingi surtout bana ngo pakini komoni boya français ebele bamibala poto mwa complexe na mongezaka mwasi alobeli français mwa ngungi na litoi na français ezoboma mibala poto biso basi poto ya kini basi poto lelaka makasi ya kini balelaka lokola ngungi na litoi sikoyo na français bana ngo mpe tendresse olobi ngai yobama basenge kobopika po awa soki bazwi mobali na ondeko na ngai nazokoso te bano bana tendresse ya nyama no bapere baozonga mpenake bazoperdre yango bino kuna mabolongi bostrade mingi kobondela oka bolingi bobondelaka mpona mibali nde nazoyebisa bandeko bazolanda nga kosala bebele mpona mobali te milinga ndenge oza omoni mama blanche paster mpe abali eza ka conseil na bamama moto akokufa aza te moto akokufa aza te nyonso ekoya tokodendisa yango tokovivre donc bamibala po tobomeka kozwa conscience bozonyokola baseur na bino lisolo epesi pasi epesi mawa nakomi nango vraiment kochite ezalaki juste conseil na bandeko na biso ya basi biso bamama ya poto ntango mobali naye kishasa asali bétise mokangi bafoto ya mwana bato lokola sokango soki ozwa ata nimero ya mwana oswa na bino na kimbanda na telefone bino mbali peut-être osibimisaka ya sentiment ose défile soki oza no mwasa charisme te basi tozalaka moni mobali mpe na mbanda be etalinga te eza vi na ye aosala vi naza mokolo mais okoma na niveau kotia mwana bato croix ozwi nzembo asala nis manyango tie likambo yango somo likambo yango shok yaya nzembo wana elelisa bibembe no toyeba mpona yango te bato balelelele na tiktok omonaki bemo bolelele bebembe wana eza ebebembe te eza mbanda moto atie mwana bato croix aluki image moko ya moto moko etuta soki abambi mopanzi abimisi mwana takufi mpo kaka sambwisa mwana bato doka amona foto nitakala te yezu ale esengaki fo asala bongo epesi pasi mpona kenda ndeko mosika te nameka kotuna ye ndeko na nga na beti so na yo ndenge obeti na opeseli nga nayebi te soki nalobi eloko moko te nyonso presque nalobi olobi presque nyonso naza na nini oloba te napesi ka mwa mobali wana merci naninga apesi nga mpasi baperdre mama na nga napesi ye merci bisika zali en tout cas ndeko na biso mwasi azoloba na ye mingi te po apesi nga lisolo na mpasi nakolela lokola naza mama nabaki nabomba yo naloba bayokata vana nde naso bali deja kutu kolela nasi bozoyoka donc mpona kokomisa likambo mosika te bandeko ya mibali tobanga nzambe eza kitoko toza na bana oza na vibandakela koma be na famille moko boye c'est pas bien botika mwasi nyonso aza ndenge moko nayebisi bino sentiment wana etikalaka motu 3-4 jours na nzoto te soki otelemi quelque minute okobosana banda kopense ndenge kaka ezalaka bandeko ya mibali bozosunga te oyebi ke mwana mwasi oyo nakobala ye te na okende esika moko te mais pendant un mois nakozala na kovanda mwana na flat nakosala ye nyonso nalingi bozopesa mpasi mwana mwasi oyo na boti te nano abali te aza na 27 ans mwasi kitoko nazokosa bino te bandeko nanga mibali bobongisa basi na bino ndako posalaki botambola te bino mpe ata mwasi mibongisi ndenge nini je ne crois pas ke bovanda boza lokwa ya kolokama na vie baloka bino boza ya kolokama mpo oyo tozomona kinshasa oyo ndeko na ngai yesu masiya kaka songa tokomi na biso vraiment na suka naza na makambo ebele na bakoti ya balemi eza na bakoti ya bagarçon mosusu bazolela bajwa poto bazobebisa basi na bango na kinshasa antuka poto eza paradis te bandeko na ngai bozosala pasi makasi bana poto tomeka kochanger comportement tosili vraiment valeur ça fait très mal komona famille ezolela mama moko na ngola koti na sama bile mwana ya kitoko boye po bebisa bia mwana bato nikuona ngo mwasi na yo soki zuwa na ye ya mikolo bazuwa kala bazuwa mikolo makasi zuwa echangea yo zuwa kotia motu kwa akufi zuwa mikolo c'est ba pauvre mama milimo akroa ndeko nanga nyonso tosalaka efutamaka awa mwana mwasi oyo bayebisaki te ke mwasi nanga azali ye toza bakosaki ye bafille mingi tokonde bazoyemba na bato bandeko nanga bien que conjoncture à vie bakolakisi $100 200 koki kondima me mokili esama eloba avant bapesi $200 basolaka nayo tozomona meme mibali ya mabala basi ya mabala na poto niveau na Kinshasa niveau bazosala kibula na bango mona mokola lia babona ne belé maintenant j'ai un garçon moki bazosala love na bango ils avaient trouvé na hier tosa nyinyi so makambo ntakufa pe azate to continue ka vie mais mama bato akufi muto akufa te na susi ya love muto akufa te pona zuwa azate muto akufa te mais mama moko boy akufi pona choc ba publier mwana akufi na publier mwana na ye mwasi ya poto zuwa na epesi passe epesi paiement. En tout cas merci beaucoup na bande connaissance bazo na biso like vidéo partager s'abonner na Irane Masiandoki TV ser na ngato komi na suka na éviter koza na message to to suki sa biso solo kaka boye na éviter sokolo bani donc na ko ka koloba te na za na shot na za suni lo ko batisa te
Merci beaucoup. Donc, Bamouré na Bamoureuse, Nzamba wala pambola bino tokutani mbala sima soki mwana moto azongi la linga kina beta lisolo ngai moko te bo eskizenga la linga kina zana ye moko. Et puis ngam na pesi idée ya komi bomba. Po tendance ni ya kito sala émission normale aloba bomona ye. Ngai nde moto na boyi. Na lobi oza mwana mokie libala ezali avenir ezana nula il faut na protéger parce que ngala za maman na boti bana basi ibele na yebi valeur ya mwasi ya ngala linga monta manki na respecter pas sa ngati. Pour les valeurs à moi, si ben du camber vous changer, cause à la beau, quoi les bilambé belé, ba parfum belé, ils a fait d'immonité. Ba boga ko l'école, ba kufa bazar. Ba tu ba lata ko l'école, pour nous les qui salon monté. Ba tu ba lata ko les cabino bazar. Ba tu ba kama dollar et belé bazali. Comment ba la quoi na $100, $1000, kabola mo 500 monézé que na obimana ba si 10 non pesa ba mo 100 ba la zoya na ba décision ko ya ko bela. Ba o les tout réseau, yo kana kombo. Tout réseau. Kita mata. O soki nini ba mai bazomela mbala zomela mai na ba nzete lokola nganga na ideni mbala zomela ba tout réseau ba tanga wisilia kende matande konanga okufa yango tozomona ba mina beta masolo ya Kinshasa asali crise a kufi ndeko na bibema weze bima rodiateur okulaka ba didie longwa ke kopema na kinya tokutani mbala sima nzamba wala pambola bilo soki mwana motazongi te tokobeta su masolo la na lobi bizu bye bye. Deuxième niveau, ascenseur, ascenseur, deuxième niveau. Comment quoi? Oui, comment on doit fils fashion. Ah, merci beaucoup. La deuxième niveau, c'est gentil. Ok, je vous en prie, merci. Ah, deuxième niveau. Quand même dans mon numéro 5 ma casquette à la qualité militaire. La faute à notre boulot, on passe la commissaire et bien ma caisse. Bonjour, ça va? Soyez le bienvenu. Merci beaucoup. Et on a tous les vidéos maintenant à scène, on a Fils Fashion. Et t'es qu'à la qualité. Là, qui sont la musique et banane et robe. On a tout un petit monde à ça, la piscine, on a commenté à on a eu nos blondes. Ça peut s'en adresser. Bienvenue. Alors, dans la boutique lingerie Fils Fashion, en face il y a Shopping Mall, Galeria Mall, le nouveau bâtiment. Dans la niveau 2, local S17, avenue Lukusa, commune de la Gombe. Ah, vous avez les scamons qui bien accepté le bouton marquage. Ma chérie, on a pas sur les dégâts. Vous avez la qualité parce que là, pour ça, tu as rencontré la bourse, déjà les aides classes. Bana Europe, bana kini bakosaka ngo te. Ndenge bozomona ba sous-vêtements biloko ya sexy o nazola kisabino eza na Kinshasa. Fils Fashion ememeli biso poto na kati ya Kinshasa. Na adresse o bozomona ndeko nanga oza na poso somba sous-vêtements ya kano gene. Collant et loko nyoso za nango besoin eza na Fils Fashion. Toza pe na biloko ya ba papa ba sengle ya kitoko ndenge kaka bozomona pona kolatela ba veste. Papa oza libumu mwa munene. Olingi sengle pesa yo forme na mwa libumu. Benga yaka na Fils Fashion adresse yangwana libumu zo mwa forme chemise evanda po esala bien. Ya ba papa yango toza pe na biloko ya bana ya kitoko nyoso kaka na kati ya Fils Fashion na kati ya Kinshasa. Toza pe na ba cravate ndenge bozomona ya kitoko ya ba marque ya propre. Tozana ba parfum marque Zara balobi poto na kati ya Kinshasa adresse yangwana boya mbangu boya ko découvrir makambu ya solo makambo bergine ezate. Tozana ba chaussettes ya qualité ndenge kaka bozomona boya ebele. Fils Fashion na prix ya bien okolata na kipoto na kilelo. Bino pe ba mama boya botala biloko pona basi pona kobongisa intime na biso. Tozana biloko na biso ya kosokolela nzoto. Tozana ba vernis tozana ba rouge à lèvres biloko kitoko pona basi to bosana te ba mama na ba papa tozape na ba produit na biso ya kosokolela den ba chaussures ya den to pe ba sac ya
jardin oyo mama Irene asimbi ezali juste mpona koyebisa bamama mwa fraîcheur na monoko bana kini balobi deodorant ya monoko o deo ya monoko bongo te Fist Fashion umela balobi poto na kati ya Kinshasa adresse yango wana boya mbangu toza pona bino boya ebele boso bamayaka ya kitoko yango oyo balobi ya qualité ya propre o bamayaka pamba te bosombaka na balabala te balobi oyo en direct de